Bakorespecte mwasi ndenge nini? Bakorespecte mwasi a cause na yo. Soki yo respectaka mwasi na famille na yo, bandeko no mpe bakorespecte mwasi. Bazofandisi mibali bazowumela te parce que mibali bazochoke basi na bango. Ntango yo ozobima na sere wana lelo, sere wana alingi yo wana eloko te, olalaka mpa na bino ata fourchette oza nango te. Lelo bapriere ya mwasi wana, baeffort ya mwasi wana, Nzambe otomboli yo, okomi na position songolo pakala, ekoma ye te. Omoni ete okotisa mabe na kati ya ndako, maladi kidikidi. Famille na ngai e famille na ngai oyo kola apesa ngai bambote na biso nyonso bisika bozali partout dans le monde, je vous salue au nom puissant de Jésus. Nzambe apesa bino kimia oyo mokili epesaka te. Rubrique ya sika ekoti na chaîne oyo bosepelaka nango, bapapa bamama bilenge babi malolo ozosunga mabota yango. Rubrique ya sika ekoti, malolo beta lisolo. Malolo beta lisolo, masolo ekomeli bandeko na biso oyo babengi ngai, bazozela baconseil. Balobi na nga napesi yo lisolo oyo mpo tosauve bandeko bakóma bisika oyo biso tokómi te. Yango toye na masolo epa na bino, bokóma bisika bandeko bakómi te. S'abonner ka rouge ozomona wana, so clique wana, ododi wana, osabone mbala moko. Nzambe apesanga opamba te, otalaka ngai mais osabona te. En tout cas s'abonner, s'abonner kuna na na posa na yo. Je t'aime, je vous aime, je vous love. Nalingaka bino parce que nga Nzambe apesanga nde bino. Tosabone, masolo oyo eza vrai, oyo ekomeli bandeko mpo ekomela biso te. Yoka, zwa part na yo. Soki ndeko na aza na kati ya masolo, ase retrouve na kati, tindela video oyo mpo akweya na kati ya mbeba te. Famille kola apesa ngai e nde nalingaka bino. Papa, bozwaka ntango otalanga mpe bokomata wana. Koloba eza pema, koloba eza don nde namela pema mpo yo sepela. S'abonner, dodelanga rouge wana, dodelanga rouge wana, okomi mbala moko abonné ya Malolo, okomi famille ya Malolo. Bye bye.